Bolakisaka biso 5 sur 5 en tout cas. Je vous espère très bien portant par la grâce de Dieu. Moi aussi, je vais bien. Voilà, comme j'ai toujours l'habitude de vous dire que awa tolakisaka bino quotidien to mpe réalité ya peuple congolais. Voilà, fidèle internaute, toujours na compte ya kolakisa bino ba réalisation ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na projet na ye ya trois communes oyo atiaki mpona kobongisa to mpe koconstruire bamakadame na baavenue. Awa toza na commune ya Kasavubu na avenue Lisala na direction Asosa Shaba mpe tokobima ti Birmanie mpona kolakisa bino comment est-ce que misala ezosalema. Vous avez vu avant moi ndenge nini agent elekani mpona kolakisa bino ke batravaux ya construction eza en cours, ezosalema kitoko avec impact na idéologie. Awa totelemi précisément na direction ya Asosa mpe Shaba. Bino bozomona bacaniveau déjà ezosalema, beton kaka lokola ye moko chef de l'État congolais Fatshi Beton. En tout cas, misala ezosalema, tozocontinue kosoutenir bainitiative baidée ya chef de l'État ya construction ya na projet oyo ya trois communes oyo ezali bongo mpona koconstruire banzela. Nzela ya Lisala déjà ebandi kokende malembe malembe, mais sûrement vers la fin. En tout cas, on espère que misala oyo ekokende mbangu pour que esila mbangu, peuple congolais soki batin commune ya Kasai balala très satisfait na misala oyo chef de l'État aprometaki bango, aprometaki bango bientôt Kinshasa ekokoma Allemagne d'Afrique. Voilà, tobandaki komona malembe malembe baréalisation lolenge nini banzela ezokoma macadamise. Toyebaka ke force ezalaka na macadam, et puis toyebaka ke force ezalaka na macadam, mais baavenue ebele komi na macadam oyo eza esengo makasi, oyo ezofaire partie mpe na réussite ya mandat ya chef de l'État oyo aprometaki biso Kinshasa ekokoma Allemagne d'Afrique. Ekokoma Allemagne d'Afrique te kaka na maloba, mais ekokoma Allemagne d'Afrique na baaction, na baréalisation na ya baprojet oyo bazali kolobela, surtout bazali komettre en œuvre mpe ya pratique. Oza na avenue Lisala, bino bomona de l'autre côté baingénieur baza wana bazosala mosala, bazobongisa dia macadam. Tozela, tozela, eza wana kaka, tozoya kozala image kolakisa bino comment est-ce que misala eza koévolue malembe malembe, mais tozokende. En tout cas, mosala ezosalama kitoko. Ndenge nalobaka, moi je peux que commenter sur les images, baimage ezoleka, et puis moi na ngai nazotia commentaire likolo pour vous faire comprendre comment est-ce que misala ezosalema. Voilà, chapeau na chef de l'État congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, misala ya construction ya baprojet ya trois communes awa na commune ya Kasavubu na avenue Lisala. Image parle à ma place, moi je vais que commenter sur les images. Voilà, tino baimage mo bomona ndenge nzela ndeko azopalola baimage, baye komona image comment est-ce que misala ezosalema. Baingénieur baza kuna liboso au four oyo moulin pour que balambela biso, batike basala biso misala ya kitoko ya koconstruire, ya kokongela biso bamacadam na baavenue. Eza initiative, eza idée ya malamu oyo ekosala ke baembouteillage ediminue. Soki baroute secondaire ekomi ebele, en tout cas j'essaie de le dire, soki baroute secondaire ekomi ebele, ekosala ke baembouteillage ediminue na mboka na biso, na ville province ya Kinshasa, la capitale, oyo population bazolala mpe bazolamuka mokolo na mokolo na baembouteillage catastrophique ekosakana te. Donc a ekoma motu soki wana rendez-vous ya 8 heures, faut manda ko 5 heures pour que ekoma avant. Mais na projet oyo ya chef de l'État ya koconstruire baroute secondaire ebele na baprojet ya trois communes, en tout cas on espère que Kasavubu déjà soki dia ekoti ata plus de 10 avenues ekoti bamacadam, en tout cas on espère que embouteillage sur 80 ekodina ata na 50, totika na 30. Et puis soki bacommune mosusu so ekoti susu bamacadam lokola entre autres bacommune ya Bumbu, bacommune ya Selembao, bacommune ya Ngeni, en tout cas awa tokolonga problème ya embouteillage. Embouteillage ezali te, bato peuple congolais ya kobanda kotambola kitoko mpe ya kobanda koévacue na babesoin na ye malamu, parce que situation ya embouteillage oyo ya situation moko oyo edérangeaka population. Donc ekoma souci ya peuple congolais ya mokolo na mokolo, balala nango, kolamuka nango. Transport ekoma mpasi parce que banzela eza te, transport ekoma mpasi parce que embouteillage eleki makasi. Mais alors que na projet oyo nde misala ezokende ndenge tozomonela, ndenge mpe tozwi bainformation derrière la caméra, en tout cas on espère que projet oyo eza projet moko ya malamu, eza initiative ya malamu, eza idée ya malamu oyo ekoaider pour que embouteillage ediminue na mboka na biso, République démocratique du Congo, plus précisément na ville province ya Kinshasa. Je vous signale mpona bino bato bozwi biso na katikati, je vous signale que tozali bongo na commune ya Kasavubu na rue Lisala, bipai wapi avenue oyo ezofaire partir na baavenue oyo ezalaki Eyaki programme mpona projet ya trois commune mpona koconstruire baroute secondaire na mboka na biso République démocratique du Congo, na ville province ya Kinshasa, plus précisément na commune ya Kasavubu. Mosala ezosalema kitoko te, mosala bino avec Impact Life Énergie. Oyo vraiment image, toujours l'habitude de vous dire que les images parlent à ma place. Awa baimage ezoloba, moi je veux que commenter sur les images. Naloba makambo oyo namona ezofode te, mais nazoba makambo oyo eza vrai mpe eza réel. Voyez vous-même les images. Profite mpe na occasion oyo tozwa avis ya bandeko oyo bafandaka na ville oyo, tozwa likanisi na bango, esengo nini bazali na yango ya komona ke avenue na bango ekoma macadamise. Oyebi ke soki avenue ekomi macadam, ekomi macadamise, ematisaka mpe valeur ya mapango, ematisaka mpe valeur ya avenue, ematisaka mpe valeur ya quartier. Esengo nini population ya kote oyo baza na yango ya komona lolenge nini avenue na bango ezokoma macadamise à travers projet ya trois communes oyo ezalaki bongo lancé na gouvernement ya Félix Tshisekedi Tshilombo? Akometaki biso na mandat na ye ya liboso te akobongisa banzela, Kinshasa ekokoma Allemagne d'Afrique. En tout cas, on espère que Kinshasa ekokoma vraiment Allemagne d'Afrique ya solo, ndenge chef de l'État congolais aprometaki biso. Tobandi kaya komona malembe malembe banzela ebandi kosalema. Dernièrement, tolakisaki bino avenue Marie Ngayo, emonaki misala ya construction toyekolakisa bino zala koyebina dimanche congolais. Je vais me déplacer parce que misala ezosalema, ezosala mosala na biso. Et puis bazosala idée ya kobongisa avenue Lisala, bango mpe bazosala misala. Bakolinga balongo soit batimola, esalema kitoko. Ndenge nalobaki, tokoluka quelque population, bato baza apoke, tozwa avis na bango concernant misala oyo ezosalema. Comment est ce que batrouve yango? Comment est ce que bazojuge yango? Et puis esengo na bango ezali nini? Préoccupation na bango ezali nini na misala oyo ezali kosalema awa na avenue Sala, na commune ya Kasavubu? Misala oyo ezalaki lancé na compte ya projet ya trois communes ya koconstruire bamacadam, ya koconstruire bamacadam na baavenue plutôt, pour que ecréer baroute secondaire ebele mpona ediminue embouteillage. Ndenge nalobaki, totambola elongo na Jordan Ndeko pour que tozwa avis ya population mpona misala oyo ezali kosalema awa na avenue Lisala. Mbote ndeko, toza awa na avenue Lisala, direction Shaba. Batravaux ya construction ya kotia macadam na avenue et puis bacaniveau ezali bien kosalema nde toomona wana na limbarai. Yo koloba nini na misala oyo? Merci mpona motuna. Biso mpe toza ya kosepela, toza kosepela beke mosala esala eso na bandaka babandaki déjà baretard. Bakonzi bakanisi ke basilisela biso nzela oyo edimi nano insécurité, visibilité mpe ya bela biso ezala eso likolo. Donc toa na esengo, tokenda na esengo. Mosala makena mpe ntina suka okongo, misala ebandaka bongo ekatani nango. So ekatani mpe epesaka pasi. Voilà, fidèle internaute, na misala oyo gouvernement congolais mpe initiative ya chef de l'État ya projet ya trois communes ya koconstruire baroute secondaire na baavenue oyo ekosala eke baembouteillage ediminuer. Koyebisa image mpe kaka elobaka, baimage ezoloba na place na ngai. En tout cas, misala ezosalema awa, bazali kose mettre, baza komettre main dans la pâte pour que basala mosala comme il se doit. En tout cas, voyez vous-même à l'image, misala ezosalema kitoko makasi. Ndenge nalobaki, balade na biso, ndenge nini misala ezosalema, toyoka esengo. bango ezali nini, et puis eloko nini oyo bazosenga, oyo bakosouhaite gouvernement to mpe chef de l'État congolais asalela bango lisusu na mikolo oyo ekolanda après misala oyo ezali kosalema awa. Voilà, tokokontinue toujours koyoka misala liboso babandaki esukaki na nzela, baza koespere ke misala oyo nde baokende nango ekokende na suka mpo ezala eloko ya malamu te. Kobanda misala ekotika ezali kobebisa makasi, et alors que soki tozali ezali kosuka malamu, na ezobakisa un plus na construction ya mboka na biso et plus démocratique. Voilà, tocontinue kotambola limona eza nde kotokoa avis ya population mpona misala oyo esalama awa na avenue Lisala na direction ya Shaba. Voilà, comme je vous disais, toza wana toujours na petit balade na biso ya kolakisa bino comment est-ce que batravaux ya construction ya avenue Lisala, toujours na compte ya projet ya trois communes, ezali kose dérouler impact avec impact na idéologie. Toye awa, toza précisément la direction ya Birmanie, là où vous voyez derrière moi, oyo mpena balobi eza nde siège, donc place makambo nyonso efandi, donc place bazoya kolamba, kolamba béton, donc place bazoya kosala makambo bino bakendaka kotika na finisa biso ye avenue ndenge ko toujours l'habitude ya kofilmer bino baagent comment est-ce que osala bava vient, ekeye ezongi, ekeye ezongi. Mosala vraiment nde makambo nyonso efandi awa, donc usine nde efandi awa, bazosala mosala awa. Awa bazoya, bazobalisa nsima, bazosomisa na zelo po ke ezala eza béton, po ke esala béton. Donc nyonso bazosala yango awa. En tout cas, misala ezoleka kitoko avec impact na idéologie nde na lobaki biso congolais mpona asalaka mwa mingimingi, parce que oyo ezoyala ya misika quoi. Donc misala nde nalobaki awa nde vraiment ezosalema awa, nde tozali na usine mpe misala ezosalema avec impact na idéologie na misala ya construction oyo chef de l'État apropose yango. Esi barépété yango, ozomona ezosalema malemi avec impact na idéologie. Omoni grande bafandi otala biso bambote na mbote papa, misala esalama bien. Oloba te. Biso te botoki na suka, tobalandela oyo bato liboso bayaki, babandaki, batikaki bino nti boyi omonaka boyo suka suka te. Eloko esala ndenge wana eza nde soki omoni ke eza supe ndenge eza nango bazokata. En tout cas, on espère nous que aussi sera misala macadam ya mosala. Merci. Voilà, c'est également partenaire na bato oyo bazo baza activité mpona kofaire fonctionner plutôt projet ya trois communes nde na bandaki koloba. Azali bongo na commune ya Kasavubu na avenue Lisala, epai wapi projet ya trois communes mpe ekotaki na kati ya avenue oyo bino moko bomona boye na image. Donc avenue bazolamba nde babenga yango trottoir. Babenga yango, bino bomona ndenge bazolamba trottoir, ezosalema kitoko avec page na idéologie. Misala ya misala ya projet ya construction ya trois communes oyo ebandaki yango kozala na avenue na marine soki bino ndenge awa te na misala misala ezali. Na bakonzi ya mboka ya kosala misala kitoko koleka oyo deja basalaki. Et voilà, naza Toza na obligation ya kotambolaka, ya kobujaka, ya kosalaka ba mouvement parce que mosala ezosalema. Bocomprendre, marché ezali kotambola, po toza oblige ya kokodepase na eloko. Vous voyez vous-même en image, en tout cas, mosala ezosalema kitoko avec impact ya idéologie. Population bazosenga kaka te basuki na suka. Bato oyo mpo bakuta misala oyo balobi te, voici bazali vraiment motive kokende na suka parce que l'état to gouvernement congolais asolo. En tout cas, on espère que misala oyo ya misala ekokende mbangu mbangu, esila afin que population esala bazala sécurité et pour gouvernement akola akota place oyo nano basali te pour que asala. En tout cas, tosenga kaka na bakonzi ya mboka, suivi ezalaka na misala oyo bozosalisa, botilaka basuperviseur baterrain pour que balandelaka misala, pour que misala ekende kitoko avec impact na idéologie. Merci na bino bapesa biso confiance, ezali ebele biso batekambola na chaîne na biso, biso bakopartageaka baémission, bino bato botalaka biso, bino bosukaka de près de près. En tout cas, baremerciement na bino bokontinue kozala wana mpona kosukisa mosala lolenge esengeli. Ndenge na kolobaka, émission na bino Balabala eki émission ya caractère socio économique oyo tolakisaka bino baréalité ya ville province ya Kinshasa et puis comment est-ce que ville ya Kinshasa ezali kodévelopper na misala oyo chef de l'État azali kosala. Bino bozomona bino ya Kinshasa ndenge nini babongisaki yango, ete bino gare centrale ndenge nini ezali koboma malembe malembe malgré nanu bafungoli yango te. Mpe kokisa bino nzela ya Maringa, ndenge nini bazotonga Maringa. Biso toyebaki ete ezalaki wenze, mais bazosala yango makala. Toza awa na avenue Lisala na direction Birmanie, Angoka mpe Shaba, ndenge nini misala ezosalema. Voyez derrière moi ndenge nini misala ezosalema. Tuka baingénieur, baingénieur baza toujours wana au four et à moulin, au four et au moulin plutôt, pardon, pour que basala mosala lolenge esengeli. Voilà, fidèle internaute, merci pour la fidélité, merci pour la, merci pour la participation, merci pour la courage, merci pour la force que vous avez toujours wana mpona kosala mosala comme il se doit. Soki likambo ya koloba esengeli, soki likambo ya koloba ezali, il faut koloba. Place oyo bazobongisa, tolakisa bino place oyo mpena babongisi, etikali babongisa, toza mpe toujours wana kaka mpo na kolakisa bino. En tout cas, n'hésitez pas de nous appeler, écrivez-nous vos suggestions, plutôt baremarque na bino ezalaka toujours la bienvenue na émission na bino Balabala oyo tokozala kolakisa bino quotidien ya peuple congolais, quotidien ya bahabitants. Misala ya ezali kosalema avec impact na idéologie. Voilà, fidèle internaute, merci. En tout cas, ozalaki tellement ebele, bino bato bolandaki biso mpe opesa biso confiance. En tout cas, continuez de nous faire confiance, ozala décidé. Un grand merci à Kadi Kadima, un grand merci à Bushi Bushiri, un grand merci à Nasi Konde, balobi na États-Unis, ba meilleur v, bonne année 2025. Un grand merci à Titi Mabuta, bonne année, meilleur v 2025, meilleur v à vous aussi. Henri Pumeso à Iti, meilleur v na yo. Sandra Fashion, meilleur v na yo. Julia Makuma na pâtisserie, meilleur v na yo. Et pourquoi pas Alole, meilleur v na yo. Adal Mingi, meilleur v na yo. Pourquoi pas vous aussi, Miss meilleur v na yo. Yango wana Ester Beyeke, ma meilleur v na bino. Bozalaki tellement ebele. En tout cas, bocontinue kos'abonner, bocontinue kopesa confiance, bocontinue kotala émission na biso Balabala, bopartage, botika basuggestion, botika baremarque na biso na biso wana, maboko ya kokongama mpona koyamba yango. Merci à toi, Jobel Ndebo, qui était derrière la caméra, toujours na compte ya kosala émission na bino Balabala ndenge tokosala kosala yango na bino prochainement, toujours na compte ya production ya Balabala. Masolo ya moto botikela bawewa bamaseba, masolo ya kwanga botikela bateke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money agence de transfert d'argent eza wana mpo na koservir bino. Yo mpe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otinda ndeko na yo mbongo na mikili ya poto, benga biso na nimero oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo nyonso.